Des bandes à London TV. Kalonga tout monde kaka na tongo na ba 8h. Gouverneur aye na vice-gouverneur bandi kobuka. Mbala moko sibitima bakomi pa mama Kalonga. Est-ce que vous avez déjà averti et ça qui ndenge nini pour bakomati? Vous avez averti te. Ba kuna zaki te na la ville pour un tournage mo. Azo salara et c'est tout ma 7h. So du mari déjà maintenant on a comme la ville ba benga. Maman babi ba obuka. Bana ba bengi yo. Ba obuka. Est-ce que ba sebino ba obuka bo yesenga te po ote ba eka siko babi to bimisa babiloko. Ah. So on a la place on a deux maisons. Salon na Bomanda Kabelo. Na Kabelo. Bon. Et tant que tu vas au Kaba bimisa ba on da basi ba koma ki abimisa na ngombe ndambo. Donc ba konjibando pesa no tenter to RT pour bimisa biloko après. Ba yebisi biso na 7h. Do ba yebisi na 7h ngaku le temps ba obenganga déjà ba soda bazana sur place. Bo bimisa biloko, bo bimisa. Donc le temps ba olo ba tracteur peut déjà bandi peut déjà au ça. Des bandes à London TV. Mobeko mutoza likoa mobeko azate. Mais na kati ya mibeko ba prévenir pe bato. C'est ça. Que togoya lundi na tongo c'est que c'est à partir dimanche biso to ngito bimisa nyonso na biso to bongisi to longoli ba biloko biso to tia place wana parce que biso za ba locataire. Banga ba prévenir ata ba kolo lo pango ba kolo pango ba bengi biso ba yebisi biso. Pourtant mususu biso ezaki na mpenza ta mususu ezaki na importante ba yebisa biso. Mais le quoi biso ba tout ça ba responsable à place wana. Et puis, si on a un mois avant, on a se préparer. Bambon, on a biso autopé ça. O lalika o la muki maman babuki yo. Venez ça là-haut. Des bandes à London TV. Parce que Babylone, ça, c'est pas qu'il y a tout comme là on fait. Oui, ça déjà, des rébellions, on a quelques révolutions dans le sens où on peut pas voir le cabaret sans qu'on a dit. Faut tout le monde déjà. On a des victimes, il y a quand même les gars dans Brazzaville, dans Brazzaville. Quand on va reculer, puis on va venir en dessous, il faut pas quatre bonnes machines qui sont violents, bango. Tant que tu es qui a. Tout le monde qui a toujours que Babylone, les gars, on a fait une guette que la bambo banda. Et on a beaucoup de ah, il faut continuer. Des bandes à London TV. Et tout à l'événement, et les mabichons sont ensemble. S'il faut dire un mot, na bakondi, na bateau, puis bazu passe le col à Yokolobani. Biso to na place, monsieur to jouer un bon côté. On sale to salara. To on a besoin des comptes finaux, te oyebi ke bon. Tu vois, nous sala nga o baby moi ba société o biso moto créer le rôle baby. Que na na place moko boye parce que théâtre eza na ngoka musala mais pona okolisa moyibi te pona okolisa mama mabe te o créer ata mo emploi ozwi 5-6 personnes otie bango wana yo ozo récupérer mokie pona yo na libota na yo depuis bango bango pe na compte na part na bango pe ezo aider pe tam suma bota na bango parce que za batu mususu wana bana ka moi azape na moi sina mwana moko to mibale mususu pe na coin na ya azape na moboti na ya bokolaka. Des bandes à London TV. Les mambo bayer hein éviter pour bayer pe et pas perdre.
mais biso tozana qui contrat de bail. Donc nous sommes des locataires. Il faut bailler, il y a le gars qui parce que tu vis à Kanayango. Oui. Des bandes à London TV avec des Bruno original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube des Mbanza London TV original. Des Mbanza London TV original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Voilà, que la lumière soit la lumière fille. Grâce à la lumière de ça, qui est bien découvert partout dans le monde. Bonsoir. Occasion où il y a en clair, la chaîne a bien de TV original. Voilà, Moussa Noisier, si vous avez toujours notre présent pour nous repérer d'informations plutôt d'actualité dans temps réel. Voilà, nous avons monté dans le plateau. Nous avons invité, on a reçu Mme Kwalelo, il y a Mama Kalunga. Tout ça, je suis vraiment na Mama Kalunga. C'est par rapport à Marambo Zoli Kanakati à ville de Kinshasa, de tout le but de Mama Kalunga a confirmé si c'est vrai, information aujourd'hui, sur les arts solo. Mais c'est beaucoup de ces hommes moraux, au fond la chambre de quoi sont partout dans le monde. Mama Kalunga, on a reçu Mme Kwalelo. Bonjour et bienvenue Mama Kalunga. Bonjour, merci. Bonjour Mama Kalunga. Ah, malem bien. C'est difficile. Ouais, c'est difficile. Même si nous avons Mama Kalunga a pas problème, pas stress. Mama Kalunga tout le monde est na Tongo, na 8 heures. Gouverneur aye na vice-gouverneur, bandi kobuka. Mbala moko sibitima ba kompa Mama Kalunga. Est-ce que vous avez déjà averti et ça qui ndengeni pour ba komati? Vous avez averti na Tongo kaka. Quand on a été dans la ville pour un tournage, je suis allé à 7 heures. Je suis allé déjà. Maintenant, on a comme la ville, maman va vivre au Bouka. Madame Babengio. Bouka. Est-ce que vous savez que Bouka, vous savez que vous avez un cas de psychobabito, vous avez parce qu'on a la place, on a des maisons. Salon na Bomanda Kabelo. Na Kabelo. Bon. Le temps que tu vas le kaba bimisa bango da basi bakoma ki bimisa na bango bilongo ndambo. Donc ba konzibando pesa bino tenter to RT pour bimisa biloko après. Ba yebisi biso na 7 heures. Do ba yebisi na 7 heures ngako le temps ba obenganga déjà ba soda bazana sur place. Bobimisa biloko, bobimisa. Donc le temps ba olo ba tracteur peut déjà bandi peut déjà au samusa. Basali o balingaki, basali na bango eza mobeko. Mobeko, mutoza likoa mobeko azate. Mais na kati ya mibeko ba prévenir pe bato. C'est ça. Que togoya lundi na tongo c'est que c'est à partir dimanche biso tongi bimisa nyonso biso to bongisi to longoli ba biloko biso to tia place wana parce que biso za ba locataire banga ba prévenir ata ba kolo lo pango ba kolo pango ba bengi biso ba yebisi biso pourtant mususu biso ezalaki nango mpenza ta mususu ezalaki nango importante ba yebisa biso mais le quoi biso ba tuza ba responsable à place wana. Et puis, si on a 1 mois avant, on a préparé. On a biso topé ça. On a lika la muki maman babukio. Bon, on a eu récupérer un hôtel. Ma père, monsieur Salam, on a eu au salaté. Donc, est-ce qu'il y a un sabilo qu'on est ici dans la précipitation bongo? Ils avaient un bureau monsieur au yayo, il y a maison de bungi. Ma père, c'est Salam. Ma père, c'est Salam. Pour tant qu'à bailler maman peut manger na bon peut comme dans l'état balo ba no bolongo la mbala moko manger comme bandi obuka babani maman obuka et ndenge maman le kani est-ce que ba ebisino te mania ni boko ça ta lettre au koma o ebungi tant musoro qui n'était la maison communale au non eza mambo ça manango partout mais procédure ango ka ndeza penza bien.
eza makambo neti biso bayebisi biso te so balobaki ata 2-3 jours avant que lundi tokobuka bino tonga tolongola nini mutu alikolo ya mibeko aza te nini au-dessus de la loi mutu akotikala likolo ya mibeko aza te biso nyonso toza na se ya mibeko mais se ya mibeko oyo tozali eza se ya mibeko nini mpo oyo oyebi no te avo ozala na se ya mibeko fo oyeba ti mpo biso place wana toyebi ke ezalaka lopango batonga bamaison tofutelaka nde tofutaka bana classe bana bana bauniversité basociété na biso yango wana parce que toa mpe na bato oyo toengage mpe na kati tofutaka mpe badroit DGI tofutaka bataxe ya leta nyonso tofutaka so ezalaki esika moko boye leta ayebi te parceke badroit wana tonga tofutaka ndenge tofutaka badroit nyonso ina bato mpe oyo bazalaki engage na mosala miniti oyo bazongi bandako na bango bazongi bandako na bango bayebi makambo bakosala mpo moto mosusu soki bolongoli place banda oluka mbongo oluka ndenge mosusu akosalela c'est ça est-ce que mama Kalunga par rapport ya na coin na yo au place otiaki maison oyebi te ke ntango mosusu ezalaki terrain ya l'état nayebi yango ezala lopango oyebi yango ezala lopango nayebi ke ezala lopango nayebi nanga te ke na plan cadastral oyo wana ezala lopango te ntango bayeba banda obuka bino discours ni bano marché nango ke awa eza caniveau awa eza makadam non bazotala à partir ya régie des eaux batie décamètre batie décamètre balobi esika oyo eza nzela donc bato wana batongaka wana bato wana balabala ezalaka espace vide espace ya l'été ezalaka parking selon badire na bango babi ezalaka parking babuki yango na compte ke ezalaki parking eza na nzela donc ezonga parking nde ezalaka na kala ouais bandeko nini oyo mpe ezalaka na bango pembeni wana na maison babuki bango non babuki Vodacom babuki bamaison nyonso eza liboso na bandako habitation parce que na ndenge nsima na biso bandako mpe ezalaki wana babuki yango nyonso eloko etikali ka station nde yango eza na problème te station bon station mpe babuka yango na lolenge te wana ya mambo ya to bacarburant wana ekoboma mpe bato ti voilà wana se buita soko balese biso na élément tomona ndenge nini événement ngo esalamaki na niveau ya limba
c'est la maison. Bablo abwebaya abwavertir batungano. Bayaka lelu kane babike ba. Langsung masih apa ada emang gak ada. Allô PDG, non, qui t'a dit, mais tu vas les gagner là. Vous avez dit de faire.
Bon, dans un peu surpris, là, qu'à partir de 12h ou 13h comme ça, au moins une délégation est quittée. Bon, on va quitter ça avec lui. Au saut de Eba qui a autant de gens qui prennent voir moi, je vais vous dire, quand les autres ministres là, vous voyez que l'État est là au salon. Mais pour vous, là, dans le risque, l'État continue à la mort parce que l'État battu belé dans l'État. oui, les services sont toujours service et à propriété. Service et à propriété, ça veut dire qu'ils ont gouverné. Gouverner est occupé par rapport au État de ville. Alors, ça veut dire que ce que c'est que les alliés gouverner sur le baquet, Azali à côté de banane. Ça veut dire qu'ils ont déjà le gouvernement au alors, ils sont des termes sur le baquet, mais il fallait une niabilité avec tu. Parce que déjà nous sommes à la terrasse, parce que comme on a la terrasse, peut qu'on a et à malamouté. Mais d'une façon, on fait vraiment un peu logique. Pour que nous ne la terrasse, le gouvernement doit parce que l'État va les taxes. Alors, ce qu'on a déjà pris. Il y a ça là, les Camerounais, ils ne peuvent pas ça. Et ça, dans un place, il y a propre, il y a des sentiments. Et ça, il faut faire ça sur vos facilités pour vivre un set, il va s'arrêter, la maladie s'arrêter. Mais la façon dont on ne peut pas tutoyer, on est ça le roi est élevé. Parce que ce n'est pas qu'elle a tout le temps en fait. Oui, ça déjà, des rébellions, on a quelques révolutions dans le sens où on peut pas nous avoir raison qu'on a dit. Quand on est déjà, on a des victimes, il y a quand même les gens à Brazzaville, quand on va refouler, puis on va dire que on va quatre bonhommes machin qui sont violents, tant que tu es qui a. Tout le monde qui a toujours que Babylone et les Galambo, on a fait une guette qui la bambo banda. Et on a beaucoup de ah, si les gens sont continués. Kuluna. Et salut pour les gars, sur Tali na commune à Kisens. Au moment où Kuluna lobby kutu et où tu peux les gars lobby dimanche. Lobby dimanche le 12 na Kisens, j'espère na Moamba. Bah où tu peux boma policier, boma Kuluna, policier a bomi moi na ya muke. Il y a bateau à Zala qui wana pour la répète à Biloko la bango mais pourtant chaque jour bana wana bateau babunda. Mais l'État, il y a le bagage est. Mais est des provinces. Mais ce qu'on a le problème où il y a capitalité. Comment il y a une pression, une précaution bien pour la population tranquille. Voilà, tu revenir tout ça. Qu'est-ce que tu diras
na bakonzi lelo eza bamama baleli namoni bato basali bacrise awa mpona makambo bakambaka biso par rapport ya ndenge bakonzi deside na bango balongola. Merci, messieurs les journalistes, na mutuna na yo eza kitoko. Mais j'espère bakonzi basepelaka te soki ntango nyonso ekomi bainterview bajournaliste balekaka na busota boyo eza deya busoto parce que touti koyamba grand homme Pape François. J'espère que apesaki biso déjà ndingisa alobi to repentir soki tozalaki na maloba moko boye tosala makambo wana te to repentir. Alors liloba wana ezalaki eloko moko boye elongoli biso bavene ya mabe biso tokanti yango ke ekoki kozala malamu mpo te to revenir so na basens moko normal mais tocomprendre ke ezali babombi manzaka ekoti nango bango te. Alors eloko nga nakoki koloba et pas monsieur le gouverneur et pas président de la République ezala ta baautorité tout il faut bazala bato balia baninga na 24 hectares na sima moko tango oloba maloba malamu zala nango koyeba ke maloba wana yo oloba eza yo te mais nzambe nda tie nango yeba ke biso nyonso toza bato tokometraki mais tokotilaka na kokometre te. Voilà, merci beaucoup mon frère. Merci. En tout cas merci papa. Voilà, Makalunga est tout à l'événement et les mabichons sont ensemble. S'il faut dire un mot, na bakonzi na bato puis bazui passe le kola yo kolobani. Biso to na place biso to joa mbongo te. Musalo to salara. To ana biso na des comptes final te oyebi ke bon. Pourquoi musala nanga o baby moi ba société o biso moto créer le rôle baby que na place moko boye. Parce que théâtre eza na ngoka musala mais ya pe musala te we kosunga moto na ba responsabilité musu toza nango donc et kosunga te yango moni pona okolisa moyibi te pona okolisa mama mabe te o créer ata mo emploi ozwi 5-6 personnes otie bango wana yo zo récupérer mokie pona yo na libota na yo depuis bango bango pe na compte na part na bango pe ezo aider pe tam suma bota na bango parce que za bato mususu wana bana ka moi aza pe na mwasi na mwana moko to mibale mususu pe na coin na ya aza pe na moboti na ye abokolaka mais lelo kaka na tongo mo bayebisi bango c'est fini musala eza sute donc c'est difficile eza passe et elelisa bato ebele basali bacrise bato basali bacrise parce que na ndenge babukeli yango kana olobaka baconstruction anarchique oyo biso bato waka lokwa matiti banzoko pene esika babundaka biso ozalaka te biso okweyika bavictime ya koya kofutela place moko oyo oyebaka nango te ke ezalaka nango ndako te ezalaka nango nini ezalaka nango nde balabala yo oyebi te oyo otongi oyeka obandi olue ozofuta mpe bambongo na yo or mokolo moko ekóma na niveau donc nazozanga bamaloba oloba mpo je m'y entendais pas nazelaki yango te eza pasi mama Kalunga eza pasi vraiment. Est-ce que ndenge makambo yango elekani eza mpe na moyen oyo bokosala pour récupérer ta bambongo garantie? Est-ce que bon eza na bamama mosusu ngai kutu naloba nini seigneur nzambe apesanga maloba mpo Kalunga zala makasi eza pasi eza likambo komi mambo bayere eyebi te mpo bayere mpe epa perde mais biso toza na tosalaki contrat de bail donc nous sommes des locataires il faut bailleur ya alukaka ndenge ozongisa mo parce que tovivaka na yango oui donc so azongisa biso mbongo te tozwa mbongo mosusu bagarantie te place mosusu azwa bambongo agarantie ya te parce que nous dépensons tellement beaucoup, nous avons des responsabilités. Il faut avoir quelque chose pour s'en sortir. Donc, je ne sais pas quoi faire. Donc. Un mot pour nous battre la radio par rapport à mon comélio. Est-ce que ce qui peut nous poussé à
alela na mama Kalunga na mwa eloko na musika ndenge amona bilili okoyebisa bango nini? Bon, numéro nanga kuti ezala nango ya pasi te bato bazala na bango nango 504 65 66. Donc moto nyonso alinga compatir na mama Kalunga na likama oyo ekwelinga onga moko nazilaki te. C'est ça. Voilà, ils ont passé ma casse vraiment pour la un bon matin. Et puis qu'il place au mais puis qu'il na 11h non que je bon attention pour bana bac de classe. Mais puis que na 18h toujours un bon salé sili mais pour la mukaboué décision zoami et pas ba kondi. Ba longola ba maison ba bouka yango ba perte salami. Et ça lit vraiment pas si ma casse. Message est comme la bateau, vous avez partout dans le monde, vous avez malamu, au Bokoki, au Kabola Mawa, na likamu et comme li, moko ya ba maman na biso maman Kalunga. Maman Kalunga na kozo tamingité pour la mona posa mal bateau so korolo baté. To komi na suka, mot de la fin na yo par rapport à Mkwalelo. Bato bamoni ngala banomona mambo na ba telefone donc yali kamunga na zelete wa sango moboye sango boye ka boye neti ba raché Et le roman, vous avez important. Mais tout ça, je sais. Nous sommes découragés. Nous avons évité ce qu'on a bien en combat. Nous avons bien en nini. Nous avons ambition dans le lobby. Mais nous avons évité tant que nous vivre, tant que vie est allée, espoir est allé. Bien soit vinganga likambo ekomelinga kosunga bana GSMK c'est bien parce que ba parents ya GSMK le roi balinga penza kofuta ba frais scolaires te yana bambo musutu futa ba enseignant ebimelaka wana donc eloko esa penza passe makasi yango wana. Dans la fondation, tout ce qu'on a veuve, orphelin, c'est tout dans la classe. Tout le ça qui inscrit enseignement ils allaient faire, l'enseignant ils allaient faire. Ok. Les soumis à bino et ça, ce qui est remonté le sous moralement. Physiquement, c'est ça. Voilà. Merci Nabino Bato pour le message que Maman Kalunga a lancé partout dans le monde. Et puis, bon noter, numéro Maman Kalunga on a copié ça. Et à chaque fois, vous en avez poussé pour bouki ndaku mari ba bilo musé qui na perte mais ils ont marchandise musu pezongi. Dès que tu as li kabelo ils ont ndaku. Il suffit au bien rali Maman Kalunga bien rali numéro no wana. Au bien numéro Maman Kalunga. On a Perique, Kabelo, Las, tout au bien numéro Maman Kalunga. Bon, on a adresse place où on a mis sur bilo kozali au bokoya kosomba bilo 40 ningi bwana kosomba na bombanda Kabelo ya Maman Kalunga. Voilà, un grand merci Nabino bande ko tout Rolanda a traité Mkwalelo tout ça qui na Maman Kalunga et o ekomi mais nzambe na pesa makasi a surmonté ma camboyo. Tu dis qu'ils ont passé, ils ont vraiment passé. Tant que décision, ils ont mis dans mboka, ils ont la tête, nanazanani. Mais bah quand tu vas saluer comme ça là, ils ont mambo commis. Mais bateau au bas touché, il me rend Maman Kalunga voilà.
bobenga Maman Kalunga ko pesa ba conseil ko partager na ye mon cœur aux alango geste non sur ça les vraiment important et pas Maman Kalunga pe akoyambango na maboka ko fungama aja sifuna comme na suka tokutana à la prochaine merci bye. S'abonner à la chaîne Nabiso Oyo Demel TV original.